Vous écoutez la radio de la référence www.radialisolo.com. Radio-télévision Lisolo, la radio de la référence numéro 1 de la diaspora congolaise. Ata tango bana bato kokata tina pe koloba suka muluna yo pe kimia ingela mute webete mwana yo suka te te nabungisa eliki te nabungisa elika kondima na ngai etangwa na yo kolo nzambe na ngai te nabungisa elika te nabungisa elika kondima na ngai etangwa na yo te kolo piko na ngai Yesu kolo piko nangai jinga ngai kolo bomba ngai Yesu nangolu na yo oyo kufela kingai na makila na yo peto nangai Yesu kolo piko nangai Sanguenda Bukunzano, solo, Seyo, Radio Télévision du Solo, PSV, Colo Yesu, Diana sur le foot de vos pères tangos, vous êtes tous branchés sur la trope à tout le Radio Télévision du Solo, merci, merci. Merci na bande konyonso oyo bozali kolanda biso oyo bozwami ipembeni to pene pene ya e ngunduka ya 3W Radio Télévision Lisolo ezali toujours ya bino DSV Diana Sulufutu de vous pertale moto toujours na kati ya batu na banzi bandeko na pesi bino mbote Esika bozali kolanda biso boyebi mokolo mwa jeudi oyo tozalaka na ngonga mingi te Esika bozali kolanda biso Nzambe azwa lokumu pamba te ngai na yo towiti esika oyo ya kokotisa nyongo ya solo Nzambe abateli biso kokende na biso pe kozonga na biso Moko moko na kati na ndaku na ye aye kokuta libota na ye na kimia. Moko na moko na kati na ndaku na ye oyo aluka ki mokolo mwalelo. Nzambe akokisi pe asali faveur. Ya solo lokumu pe ezonga epai na ye nkolo. Mpamba te mopesi na mpema ezali obele ye. Soki ye te nani mosusu. Kimia ya Nzambe tata eba kofulu samakati ya mabota mwabino. Ya solo na pesi mbote na bali soloa pe li soloaze. Na pesi mbote na ba DSV pe ba DSV ne nyonso webo zelikolanda biso. Sir la 3W Radio Television li solo. Ya solo bandeko mokolo mwalelo toko pasola mpoke. Oyo ezali na teme moko na memi yango kaka moke. Teme yango ezali na yango moke. Me, toko luka to yeba na teme yango nini oyo DSV amemeli biso na teme na biso ya mokolo mwalelo. Oyo toko senga na basali na Nzambe. Oyo ya bwanya bako kiko sunga biso.
bakoki kozala na biso wana ekozala malamu. Ya solo bandeko obozali kolanda biso na sima ya nzembu oyo nde to bandi kopasola bo bomesenu. Alléluia. Vous écoutez la radio de la référence www.radiolisolo.com. Radio-télévision Lisolo, la radio de la référence numéro 1 de la diaspora congolaise. Hey. Alléluia. Apôtre de gauche, ce rêve Pasteur Philippe Boukiki, Reverra Daniel, de Rotterdam, Pasteur Anaclé Ognopé, Grispe Digital, Yasolo, Ancien Sélébinata, Osalina Zambé, Ancien Pius, Osalina Zambé, Le Père Abraham, Osalina Zambé, Papa Anne Bibi, Osalina Zambé, Iketi Mokoza Papa, Osalina Zambé, Maman Solange, Osalina Zambé, Maman Nicolita Mpambu, Osalina Zambé, Maman Poko, Osalina Zambé, Maman Thérèse, Oh, Elodie ma Florine, Les Toulouse, les grands pétroliers, BSV, Babi Bissakita, Odo Mkambu, Radini Soro, Stéphane, Adirek de Istanbul, Ndere Melanie Tengi, Gabi Mariech, Mère Sophie Mawaba, Adoni de Marigo, Adidje Bode Bissel, DSV, Rudy Tabala, Mère Chantal, Radio Télévision du Solo, du jour de la tombe. Merci, merci Nabandeko Oyobozali Kolanda Biso sur la W Radio Télévision Lisolo et Zali toujours Yabino Bobo Messene DSV Diana sous le foot de vous pertale. Lelo to memele bino thème kakaya moke. Alléluia. Thème ya lelo bandeko tozali ko senga na ba chrétien. Ba chrétien, ba pasteur, ba évangéliste, ba docteur, ba nananzambe nyoso. En tout cas, mituna ezali.
Lelo tozali na motuna otokotuna bandeko na tem na biso. Motuna na ngai ezali epai na ba chrétien. Tosambelaka pona nini? Batu misusu bakokama balobi ah mais desve ye na question oyoyo. Question moko boye kaka tina te. Bondeko ngai nazali kotuna bino. Tolingi tofungola pe mwa mayele ya bandeko. Ndeko nyosu tu ayebisangaike. Tosambelaka pona nini? Bandeko nyosu tu mozali kolanda ngai na yoka kakaka batu atangai moko pe. Atangai moko pe. Ezala kaka na sambela. Sikoyo. Question pe yelingai. Na meka pe kotuna bandeko. To sambe la kapona nini. Ndeko akokende alobi a mokolo mwayenga na kende ko sambe la. Bon. Nandako na sambe la. Sikoyo to kenda kako sambe la toto sambe la kapona nini. To sambe la kapona nini. Ndeko oya zaliko landanga to lingi to koli samayeli. Pamba te telobaka nzambe azali tata na biso. Haleluya. Nzambe azali tata. Alor tata oya yo. Pona kosenga ye eloko ilifo bonde la ye oyembe la ye banzembo. Obine la ye. Okota bakarem. Po tata oya yo apesa yo eloko. Alors toye bape bandeko to komi na dimension na tangu oyo ya bososoli pe ko yeba tata oya yo po pesa yo eloko il faut obine la ye tata oya yo po pesa yo eloko il faut ko ta carême 15 jours 20 jours tata oya yo po apesa yo bana il faut ko ta carême soit o kabela ye eloko. Ndenge tomona kabasali na nzambe mosusu pesa ofrande ya kitoko oye kosepelisa nzambe soko pesi ofrande ya 10,000 nzambe kuna na lola komi kosepela wana tron ya nzambe esepeli oye basali na nzambe babenga ofrande ya bon odeur. Ya solo bandeko emission na biso lelo toko developpe mingi te toza koluka bata mayele ndeko yo moko se pose ba question na kati na ndako osambela pona nini mosusu akoloba ngai na sambelaka po nzambe asali ngai mosusu akoloba ngai na sambelaka po nzambe alamusi ngai mosusu alobi na ngai na sambelaka po nzambe apesanga mikolebele na mokili. Donc, sikoyo, nalingi na yeba, to sambe laka pona nini. To sambe laka pona nini. Kaka boye mogo bandiko senga, tata pesa ngai biloko, papa abate la ngai, meto yebi, oya sali likolo na se ezali nzambe. Ye to benga kai tata. Tata na yo pona kozwa eloko epai na esengeli obine la ye. Esengeli oyembe la ye. Motuna nasalika kotuna bandeko to sambe la kapo na nini. Na lingi ndeko oya lobike na za kretien. To nasali mosali na nzambe. Na sambe la kapo nzambe akelangaye. O sambe la kapo nzambe akelayo hee. Donc il faut sambela po ya kelayo eh. Mais ça normal ya kelio. Donc soki totali nzambe akela biso biso tozali bana na ye. Donc ya kela biso po biso to kumisa ka ye. Po biso to yembela ka ye ba nzembo. Po biso to binela ka ye. Ezaka motuna tozo tuna. Tolingi tokoli sape mayele ya bandeko. Oba zaliko la nabiso ba auditeur nabiso. Pe ba auditrice nabiso. Ye mutasala kibiso.
na yebi na nga biti na yete. Na yebi biti ya nzambe te po azali nzambe. Asala kibiso na mokili oyo toyande toyembe lakaye. Nzambe azali tata. Tata oyo boti bana na yona kati na ndako. Oboti bana wana po ba yembe lakayo. Babine lakayo. Obota ki bango po na nini. Ngapela lingina ye bapo ezali kaka mituna tozali kotuna. Na yoka kabande komisusu na pamboli nzambe. Na pamboli nzambe o ko pambola nzambe nzambe na yo nani moto akoki ko pambola moto na pamboli nzambe me orge biso na mokili ndenge to sambe la katolobaka nzambe pambola biso pamba te ma pamboli na yo ba benediction na yo yango eba kufulu sa makati na biso. Me nakoyoka bandeko na pamboli nzambe. Bon, na yebite bandeko kezala bien ba ko expliquer biso. Bandeko balobi ye batinda kayete. Ye asalaka na lolenge na ye. Batinda kayete. Asalaka na lolenge na ye. Ah! Me sikoyo batu bazakolo bake nzambe apambola yo uzotinda nzambe apambola moto po ye batinda kayete natanga zako pambola moto ezako wita epai na ye. Alors totinda kape nzambe ke nzambe pambola ye parce que ye batinda kayete ngabe loko tozolinga to ye bakaka biso nyosu tu batinda kayete asala kana lolenge na ye. Mais okay. Comment se fait-il? Biso, toza ko tinda ye. Nzambe, nalobie, pambola frère Kingani. Nzambe, pambola mama oyoyo. Ye asalaka na lolenge na ye. Ndenge nini biso tokomi ko tinda ye? Pe biso tokomi ko tinda ye, tokomi biso mo pe ko pambola ye. Na pamboli yo. Oh. Bato misusu balobi te. Soki opesi ofrande na yo ya bon odeur nzambe akosepela. Ah! Nga nazo comprendre te ofrande ya bon odeur soko pesi 100 euros balobi wana on se moque pas de Dieu. Donc il faut pesa ofrande ya kitoko muto soko pesi 5000 10000 wana nzambe na lola baniko beta ba shit azo sepela. Voilà, une offrande de bon ordre. Ah! Offrande, il y a bon ordre. Il faut aller 10 000, 20 000. Pour Nzambe à sepela. Bamisusu balobi kaka balobi te. Il faut que sa offrande ya makasi pour Nzambe à sepela trône kune ningana. Ah! Kaka ba papier oye batu basali na mokili. Est-ce que Nzambe a na besoin mbongo? Nzambe azalaka na bezo ya mbongo. Ha. Alors, bandeko na komo comprendre te. Échange otolobaka biso bata commercial, échange de produits contre produits. C'est ça qu'on appelle troc. Alors, na ebite ndenge bandeko bakomi koloba ke non. Soki opesi Nzambe 1000 yako fungolela yo ba banki ba robine nyonsu tu poshi na yo kezanga mbongo te. Ah, nzambe akomi bindo donc yo pesi 1000 pe ya pasteur nzambe apesi yo 100 000 siko tozo comprendre te ba paroli ya nzambe wapi ngai je crois en Dieu. Nzambe asali mokili. Nazo croire na ye. Mais si koyo nazo comprendre te basali na nzambe. O baza koyo bisabiso ke non. Nzambe akomo sala troc. Opesi 500. Ye. To bindo to madova. Opesi pasteur 500.
Nzambe siko ya kosepela ndengo pesi pasteur 5000 ye siko yo retour na ye pamba te okoti simbongo pa pasteur retour akofungolela yo ba banki nyoso tu poche na yo kezanga mbongo te siko yo ngai siko na komiko tuna pe bandeko to sambela kapona nini siko to sambela ka po to pesa ba mbongo Papa Nzambe asepela Nzambe asepela na 500 1000 to 10000 Ndeko sokyo salili kabo ya kitoko Wano kosepelisa Nzambe Nzambe na trona ya kosepela Ah kabela pasteur lopango to jeep eh? Nde Nzambe asepeli po Nzambe za na posa kutambula na jeep wana Na connaissance nanga na ebike Nzambe azali partout na sika otozo solo la zali partout il est toujours présent Si qu'on a comprendre te moto azalaka toujours présent Est-ce que kozo na besoin de jeep to avion mais soko na besoin de jeep to avion avion e senga ba kirosene e senga ba pilote banani tu jeep hein sikoyo Nzambe ngwaza ndenge nini Ako matana jeep ndenge nini? Est-ce que ako matana jeep to avion? Si qu'on a so comprendre te bandeko, moi mutu etondi, etondi na magambe bele. ah gaye, mutu etondi na magambe bele. Ah frère, il faut que prier. Il faut que prier, Nzambe apesa bana. Oh! Donc, Toke na kandego same la ponza mbape sabiso bana. Mon frère. Oh. So moni vina obo ete. Il faut que prier. Ah bon. Toke na kandego luka place misale pa ya nzambe. Toke na luka misale pa ya nzambe. Siko tozo yeba te. Nga vraiment na lingina yeba. Ba pasteur bo kote langa. Bana na nzambe ba tamayele. To same la kapona ni. Bande ko msusu bakoloba. Oui, to sambe la kapo Nzambe akela biso. Akela ka biso. Bon, biti ya Nzambe akrea ka biso poto sambe la kaye. To sambe la kapo na ye to senga avant to zolo ko pa na ye foto senga. Wana pezali. Donc ye ba msusu balobi te. Ye asepela ka vraiment soki oza ko yemba. Ozo beta bashit ozo wana vraiment lokola David a beta kalindanda ye asepelake bandeko ngai na ebite ngai na fungoli lin na ngai na lingi vraiment bandeko baya kotalisa biso mama Iget ya kotalisa biso yo sambela kapona nini ndenga katolobaka kaka Nzambe po la musi biso na tongo ifoto sambela Tokumisa ye. Me, tozongi eri mongo tolobike, ye mta sala kibiso. Asala kibiso na lulenge na ye. Biso tozali bana na ye. Alors, siko, tozo na konteksi yo papo boti bana na katina ndaku. Mwana pwa senga azalipa, ndenge tolobaka zalipa pa. Donc, mwana alfabete lo miziki, ifoya kukabelo mbong. Bo, tozo ye bate. Ezali kaka, tozo develope mayele ye. Po nazomo la bandeko frère na pambolio na kosenga na Nzambe butuma lelo Nzambe a pambola yo bon tozo comprendre te nzonga nde bakoma otinda e te ngala ebi batinda ka ete asala ka na lolenge na ye mon cher il faut ngala Nzambe la kapo milimo mabe oh Dato kena osambe la pola milima mabe, alor bandeko, yo nangai, na yo, okena osambe la pola ni. Lelo, lelo vraiment mola taba kretien, bakobunga rumba, lelo ba kretien, bakobunga rumba. Po siko muto, osambe la pola ni, bon, nasambe la kapo ye muta salangai. Nasambe la poe meza droya Nzambe asala yo Donc biti ya Nzambe zali asala biso poto Sambe Donc ezali to kende kaka toloba
na lingi moto apesa vraiment ke ngai na sambelaka pona boy boy sikoyo pona nini pona bandoki na famille na yote. Ah gaye tu mona vraiment que non tu so comprendre bien tu so comprendre te peut-être ngam na comprendre te mususu alobi te frère ngale na ke la idée te frère nenge zali wana on se moque pas de Dieu hein? Si vous voulez donner à Dieu il faut donner parce que so ki nzambe wana pesi yo okozanga ba poche ya kotia. Ah bon? Donc comme échange hein? Yo pesa est-ce que nzambe za na posa mbongo ala la posa mbongo to motuka. Lelo tozaka ka mukeka ka malembe kaka. Lelo okende kaka malembe kaka. Tokende malembe, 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 malembe. Musumusu sabi onga ke na kosambela. Pota la kaka. Eh ba démon. Ou! Donc na sambela ka pona ba démon. Bon, ça va ngai na lingina ye babandeko. Osambela ka pona nini? Sikoyo ozali mondimi pona nini? Me défendre que nazali mondimi ya Yesu. Oui. Sikoyo osambela ka pona nini? Bandeko ngala zo frene nano awa. Alors sikoyo omona ba chrétien biso nangai moko. Mais ngai na tuni question, binomo tuna ngai te ponga la tuni pe na lingi na eba tosambela ka pona nini? Ba misuba lobi te ngai na sambe la kapo dernier jour ya jugement. Ha ya jugement na kende molimo na ngai kende na tourmenté. Cela veut dire ezala na paradis. Ah bon, donc biti ya ko sambe la nde po molimo kende na paradis te to kende na tourmenté. Mais nzambe azali papa ye mtasali biso bana na ye. Biso tozali bana na ye toza ko ndima yango. Donc, ndenge asali biso, il faut to sambela po vina biso ke na tourmente. Ah, ezaka wa motuna to soko tuna. Nga vraiment bandeko, nazo baluka kaka wana. Na kena gauche, na kena droite. Na ke, po lelo na zana wana miniti mingi te. Lelo za jedi na zana miniti mingi te. Ya wana zo tourne na nga kaka awa. Osambela ka, oui, hey. Siko, mwasi, tuna mobile na, papa, hey. Yo zali diakono te, hey. To sambela po nani? Yo ka mtu msusu pa koko loba abola nda desi vyana te. Me to sambela ke za normal foko sambela. E za normal foko sambela. Me explike yango. Explike yango. O, me nzambe mta sali biso. Ifo to sambele la ye. Ha? Bo, dangi ya sala biso. Ifo biso to sambele la ye. Ha bon, siko yo ba Angelou na Lola basali ko sambele la ye. Alors, ye akeli biso objectif kaka ya nzambe zali kaka po biso to sambelela ka ye to kumisa ka ye to binela ka ye to senga ka ye. Bon, na yebite ngai na lingina ye ba biti ya bandeko to sambela ka pona nini? Soki ndeko akote ya bisinga DSV omoni ngai ye na sambela ka po vina nge koma calme. Ah bon? Est-ce que bato basambe la rate vina bango ezala calme te? Ezala bato misupe basambe la rate vina bango ezali calme. Ezala bato misupe vi basambe la rate bazala na bope bana banyongo te. Ezala bato misupe donc mokili nzambe sala mokili o na lolenge na ye yango tolo bakazali incomparable. Azali nzambe ya solo ngala ndima ka ye. Poye mtasali ngai na yo souffle o ezali ye. Nazo croire na ye. Siko yo to sambela ka pona nini? Batu nakata pa pale bazo comprendre babi ah desve yekala na temo yo biso to banza ki soki mpokea te mpokea kaka yango wana yo sambela ka pona nini? Ndeko mwasi o sambela ka pona nini? Mosusu kaka biso zalaka ndeko, tika na sambela na ngai. Jezi ako ya logo la moyibi.
aya lokola moyibi eh Jésus aya lokola moyibi eh aya lokola moyibi soje ya kokutangala masumu te ponga ina kota lola ah bon okana osambe apo kota lola bon sikoyo soki ba soki nzambe alobaki lole zalite sikoyo lingai kosambela nini soki balobaki ke lole zali na ngote ezalozala masumu te soki okufi jugement zali te dinte donc oto sambela pona jugement ona ngana sambela kana ngai potalaka na dernier jour nzambe jije ngai te ah bon yoke na sambela kana pona jugement ah bon ça va o ngai na sambela kana ngai po na kota lola hein bino boko senga ngama yata un jour na lola bino boko senga ngama ezala bande ko bele balobaka frère yo oko senga ngata mai na lola Seka nga nga la pa priyere na nga oyo. Nga nazoko bonde la, nazoko bonde la, nazoko kile. Nazoko kile, nazoko bonde la. Yoko senga nga tamayi. Ha bon. Botoke na osambe apopo. Maninga ba sengo mayi na lola. Po wa msuba kota li felo. Alo siko tuzo komprende te. Biti ya bato zali ba kota lola be li felo. Bon, soki lola. Na li lola ezara kipete. Siko yo biti ya mutu lingayi kosambe la po na nini. Ha bon, siko ngape. Nabandi bandeko bewa comprendre ngate wa medes venini te tosambela ka pona ni na tongo tongo tata na mama bango wana bon tosambela nzambe tata na pambolio nzambe ba pambola ka ete nzambe papa na pambolio oh yo mutamo kilo ko pambola nzambe yo sana nini ko pambola nzambe yende mutapambola kabiso mapamboli ya wita kande faina ye ndeto lubaka mapamboli menzame papa na pamboli yo donk abo yoko upambola nzambe donk yekomi enverse keno mutunde mda kumiko pambola nzambe uli nzambe apambola biso bo wana ezali kaka nzambe antuka pambola frere oyo me ndeko batinda kayete bolobaka asala kana lulenge na ye Siko, muto asala kana lulenge na yeba tinda kaete. Koma se fe stil ke, yona nga ito sako tinda nzambe, pambola frere kingani, pambola seri boye. Abo, bo, wane saka ba, banina sako ko, kwa leveka kadoengi mwa biloka mike mike ba ingredien. Siko yo, musu salobi te frere, po nzambe yoko mabonde li na yo, Il faut opesa ofrani ya bon odeur. Wana eko sepelisa nzambe kuna nzambe ko ningana na trône na ye. Ha bon? 5000. Yangonde nzambe ko beta ba shit. Ou bien ako ningana na trône na ye. Ha bon? Donc, mouzou sa lobite. Yeah, soki opesi ye pe ako pesa. Mama moko azanga ki uile, Azalaki na uili kaka na farini, memosele na nzambe ayaki ya pesa ki, pe, ndaku na eto ndaki tefreze sera, aleluya, amen. Bino, amen, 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 amen. Mwasi wana azalaki na farini kaka na mafuta, azalaki, mosele na nzambe aliaki, pe ndaku wa mwasi wana, tono mafuta, eto ndaki komaki 85 tono, pe ndaku mwabima na basaki ya farini, eto ndaki, azanga alisusu biloko te, nzambe akitsela kaeli kolo. Abo, Ba frère ba komike non ete nga vraiment mo sa na nzambe wana ete il faut na sombele jeep ah bon soki na sombele jeep nzambe ako sepela ah bon frère sœur soki opambolite ho ho touche motema ya nzambe esika drone ya nzambe kuneko ningana nzambe ako sepela ah bon oya salio atie mo pepe apesi yo makasi Yo saka na yena 500 euro, oke nolobake 500 euro, nzambe ako sepela. Ha? Eske nzambe atana bezwa 500 euro? Soki mokili o nyosu, ezako partenir na ye. Toutes les richesses o ye mtasali yango. Eske nzambe atana bezwa diama? Atana bezwa avyo? Siko e purkwa, nzambe, soki opesi oyo, nzambe ako pesa yo. Eko mi, trok. Bapesa nzambe 5000 nzambe akosepela
balobi lisusu ke non soko pesi nzambe hein nzambe za bindo za lokola madova soko pesi ye iya ko sanza frère ozo sakana ese frère mekana nzambe wana meka frère oyebi nanu bondimi na ezali muke ser bondimi ezali muke mekana nzambe wana meka ye okomona pasteur na meka na nini pesa ye likabo eko sepelisa motema ya nzambe pe trona nzambe eko telema ako ningana nesengo abon ser asali tu lokola bafamu kongolezi bazana mwa batu moko asali tu alobike ase aningisa nzambe o abomination te opesi 5000 10000 siko nzambe asepeli nango na nini azana beza jeep ah ngaye bilomso kega musoko telika obi tete ba obazo sakana ba vantire siko nzambe azali partout ndenge tozo solo la bwe il est parmi nous siko jeep oyo boko pesa ye nzambe akosepela po atambola na jeep ah tuka ya solo bande ko boza kolanda lelo nazana bino kaka na oyo bino bozombo nango muke me eloko nga nazali koloba batu o bazali na nguya na nkolo na loboko na nkolo kati na bango pe nzambe asalaka na bango bazalaka borgeyete bazalaka humble me batu yo nzambe ayebi bango te bazalaka très orgueilleux koleka. Alors, pour Nzambe, aye bisayo likambu, il faut kabela ye. Kabela ye frère okoyoka. Frère, oyebi nanute meka Nzambe wana frère. Na babiloko mike bwe Nzambe okoyoka te. Ningisa ye. Frère, opesi ya muke ko sala nini? Okozo ya muke. Alléluia. Wana bazako yebisa ba frère balobike non. Soko pesi ya muke, okozo ya muke. Me pesa nyonso tu ezali kati na yo. Nzambe ako prévenir ako pouvoir. Ko pesa yo oyoyo. Ndako na yo ko ezanga nzala te. Don nzambe na posa dollar to euro. Ana posa nango. Bande ko tosali ko koba se ko koba line fse zale ko fungwa ma na tie mwa mundule nde na koleka na bande ko na pesa maloba pamba te emission ya lelo esengeli mwa be clair si sema. Alleluia. Radio Télévision du Solo. Caroline, États-Unis d'Amérique, Maman Thérèse, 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 Maman Thér
Je vous ai donné gratuitement et vous donnerez aussi gratuitement. Oh, Solo! Radio Télévision du Solo! BSB! Papa Nanarzi! R.S. Solange! Solo des Anges! Anderson, la télévision de la Hollande! On est en train de jouer! Merci papa na biso mayamba kuna na reji esika otazali koyoka ke ngai na sambelaka po nzambe abakisela ngai mikolo mingi pona ko vivre na mokili oyo yango ngana kendaka ko sambela dangi yoga na ko sambela kaka po nzambe abakisela yo mikolo o vivre mingi na kati na mokili oyo Oke ndaka kosambela po nzambe abakisela okaka mikolo vivre na mokili oyo. Abongo bato bakenda kosambela te bakokisa ba 120 ans. Tomonaka. Motune zali simple. Osambela kapona nini? Ndeko na ngai na nzela ya singa na bandi vraiment pamba te mission na biso na 20 heures tutika na 35 minutes tango musuto okotaka na bandeko oyo. Ndeko na ngai famille osambela kapona nini talisa biso osambela kapona nini ngana koyeba pe bandeko bakolanda protocole et puis ndeko nyonso tozali kolanda biso yo osambela kapona nini po nzambe abatela bana nayo basikoyo bato bake na eglise te me bana na bango bazali bien Papa na ngai famille na pesio maloba zwa tangu meka kotalisa biso nano liloba na nzambe oyo yo landi oyo ngai na lobi na bungi ozali na droit na yo ndeko yo sunga ngai pamba te awa tuyaka koyekola biso nyonso tozali bana ya classe moto ayebi ezali kaka ye moko nkolo me biso tozakaka bato ya koyekola sunga ngai ndeko merci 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 mingi papa desve Ngai komona ngai nazali frère na bino mulemena na linga kalilo banzambe mingi zali pona koloba te ke na yebi yango me balinga kape koyoka pe kondima yango pona bomo ya seko osambela ngana sambela ka ezali pona kosenga nzambe ape sangai makasi ya kolonga na nzela nyonso nazokende na ba piège oyo nyonso nakokutana na yango oye komema ngai na nzela oyo nakoki kobunga na liloba na ye parce que liloba na ye ezali nde bomoi na ngai soki nazali na kati ya liloba ya nzambe nazali na bomoi ya seko Soki nazali na kati ya liloba ya nzambe te, c'est-à-dire que bomo ya seko ezali te. C'est pourquoi ezali lokola olobi wana ke, ezali na esika ta moko oyo kokende oyo kokiko kuta nzambe te. Nzambe azali esika nyonso okonyata.
Mais likambo ya liboso oyo tozali kosambela po tozala na yango ezali po te tobatela liloba na ye ya peto na kati ya mitema na biso. Wana nde tokozala bien assuré ke bokonzi ya lola eye kati na biso. Mais soki liloba na ye ya peto ezali na kati ya mitema na biso te, moyen toloba ke tozali na bokonzi ya seko ezali te. Parce que bokonzi ya seko tozali kozo yango kaka er tozali kaka na mokindo epe na bomoi oyo. Ezali nini koyamba liloba na ye pe kotia yango na ntongo na musala. C'est pourquoi ye moko alobaki que cherchez premièrement le royaume des cieux et toutes ces choses vous seront données par après. Na yokindengo lobi ke bamsusu bazopesa ba jipa bamsusu bandako bamsusu boina boye me okute muto zopesa biloko andengo na me nanu akutani na bomo ya sekote nanu aluki pe azibomo ya sekote me azopesa yango parce que ba malin bakoti na musala ya lilobe ya Nzambe ebele oyo bazali ko sala pona enrichissement seulement me ezali pona koko saba na Nzambe na bomo ya sekote. Alors tozo sambele réellement parce que yemei apesi biso liloba ya bomoi te bomoi ezali ko renye kati na biso nde yango tozali ko sambele biloko nyonso mususu ezala banini ezala banini wana ezali biloko ya sima oyo ezo ya sima. Alors vraiment sambele ya Nzambe asambelaka liboso po te na kota mpenza na bokonzi ya lola. Kokota na bokonzi ya lola ezali kozala na liloba ya Nzambe parce que yango nde ezali na bomoi kati na yo. Liloba ya Nzambe ye moko azali liloba mais soki azali kati na yo yango nde bomoi. Exemple moke ezali bomoi tango ya Noé Nzambe azalaki beaucoup attristé na bizaleli ya bato ya mokili. Bato bazalaki na bizaleli kaka ndenge ezali lelo kosambela Nzambe ya lokuta. Oyo azoloba na munoko ezali mosusu mais oyo ezali na kati ya motema ezali mosusu. Lokola bato ebele lelo bazali kosala makambo neti Nzambe amonaka bizaleli na bango te aussi longtemps que Nzambe ye nde asali ke ozala na âme oyo ezali kobimisa makambo ya mabe na ya malamu. Âme wana ye nde ainstale yango avant que yo obimisa likambo oyo ezali na kati ya motema na ye ye moko asi amoni yango direkte. Avant que yo oyoka il faut Nzambe ayoka. Avant que yo oloba il faut que ye aloba deja. C'est sans Nzambe oyo ya solo oyo moni bato bazofukamela bazosambela mikolo nyonso. Ayebisi nowe namoni âme na ngai ezali ekotikala toujours attristé na kati ya bato oyo nakela te. J'ai décidé, j'ai besoin maintenant de détruire toute la création humaine, l'icole ya ko attristé âme na ngai. L'isolo entre Nzambe na Noé. Si koye Nzambe atali bien, aye komona ke te Noé, azalaki na âme moko oye ezalaki na bomoi. Oye koki kokufete. Oye ezali na bomoi ya seko. Moyen a détruire âme oyo ezali na bomoi ya seko, ezalaki te. Nde azonge pa Noé alo mbo, parce que nakuti ke ezali kaka yo, nde ozali kotambola na nzela ya bomoi. C'est pourquoi mokano na ngai ezali ya ko détruire mutu oyo abombi liloba na ngai pe azosalela yango te. Comme ça yo sala bwatu, comme ça yo okokufa te mais bato oyo mosusu nyonso oyo na lokuta na bango bakokufa parce que bazali kwatriste âme na ngai. Wana ezalaki lisolo. C'est la même chose même jusqu'aujourd'hui. Bato ebele bakotisi malédiction na mokili na ba enseignement oyo ezali tellement kotinda bana Nzambe na nzela oyo bakoki kokutana na Nzambe na bango te. Bazangi na bolingo ya koyeba ke musala oyo tozosala ezali po te tofungola nzela bana Nzambe bakota na bomoi ya seko me bango bazosala bomoi ya seko komi ya kosumba na mbongo aussi longtemps ke ye alobi ke na ndenge bino bozwaki yango gratuitement bopesa pe yango gratuitement na bao nyonso bakolinga bayoka yango. Alors nini okopesa premièrement lakisa ye ndenge nini ya kozwa bomoi ya seko premièrement. Cherchez premièrement le royaume des cieux et toutes les richesses que tu as besoin là
viendra par après. Nde yango to sambela. Na ko sambela tata na ngai, fongola ngai mayele. Na kutana na liloba ya peto. Na kutana na bomo ya peto. Fongola ngai mayele. Na yeba pe ko tatula. Bomo ya seko wana na libosa batu mususu, ba mwana pe mwaye ya kozwa bomo ya seko. Nde musala ya solo yango. Nde yango kutu Jésus-Christ a prié ki pona biso alobike. Azali ko se sanctifier yeme liboso ya ko sanctifier biso pe ko tinde biso na sens ke ba wonyoso ba koyoka liloba ko uta biso ba ko te pena bomo ya siko. Ça c'est dans Matthieu 17. La prière sacerdotale de notre Seigneur Jésus-Christ. Ça montrait qu'est-ce qu'on pouvait devenir. On pouvait devenir un quand on pouvait recevoir la parole et les croire et les mettre en pratique. Comme moi et mon père nous sommes un, je préfère que eux aussi qu'ils deviennent aussi un à partir de la parole qu'ils vont recevoir. Nous deviendrons une seule personne avec la vie éternelle. Alors, ne kosambe la seko ya solo yango na papa nangai. Na pasuna kamuke na ndenge tozalano na depa toyoka pe bande mususu bazali pe na makambo ebele oyo ekokipe kosalisa ngai na kolisa pe mayele na nzela oyo parce que tozana nzela tosali nde na nzela ya désert. Tous les pèlerins, la tête dans le désert, vers la vie, parce que jusque-là, nous n'avons pas encore fait la vie. Jusque-là, on ne peut pas appeler ce que nous menons aujourd'hui, que c'est la vie. La vie nous attend. La vie d'Abraham, notre Dieu, ce n'est pas un Dieu de mort, c'est un Dieu de vivant. C'est-à-dire que la vie de notre Père, Abraham, le grand-père là. Merci. Merci, Ndekonangai. Et tokende pa ndekonangai kroko a luozi et topesa e yo sambela ka pona nini etalisa biso lolenge oyo yo sambela e boto papa desve na opesa ngamaloba pona sije na yo ya lelo ko sambela to sambela ka pona nini na banzi mingi penza bazana bobungi na moya lelo surtout na biso ba congolais parce que toza ko vivre te lokola ba chrétien de béré o bazalaki ke bayoki liloba bazongi pe na ndaku bazwi ba bible ba bandiko vérifier po batala soki mayebate ki bango eza ya solo to ya lukuta to komi na moya lelo bikwendi kibudi na beglise yango zomo na ba dérapage zo kosale na niveau moko ya kosakana te. Naza pasteur te, mais naza ancien séminariste, donc na yebi quand même de quoi je parle. D'abord but ya prière ezali nini? Ko sambela ezali na nuko communiquer na Nzambe. Yango wana nde ezali but ya prière. Na ko expliquer yango na no muke to sambela kana no pona nini? Il faut ta la pe na Bible po ba réponse nyosa makambo to zolo balelo. Eza na ngona kati ya Bible. Na félicité papa o ya uti ko leka ndenge ya lobi but ya liboso na ko loba ndenge ye moko kolo ye zwa loba ki rechercher d'abord le royaume des cieux et le reste vous sera donné par-dessus. But ya ko sambela mutu il faut ezala ko lukana no bokonzi ya Nzambe. Le reste e ko pesa mela yo après parce que avant même au sein Nzambe ayebi ye moko ba posa nini ozana ngo akokokisela yo yango. Mais na kozonga na deuxième partie pour expliquer pourquoi batu ba priaka ne bazwaka te makambo ba senga. Wana pe c'était notre problème. Mais est-ce que na moya lelo batu baza ko ke l'église baza ko luka penda bokonzi ya Nzambe ezala na kati ndabo. Quand on parle de royaume des cieux, faut jongo royaume comme un état, c'est-à-dire na kati ya royaume wana roi azali, mokonzi azali wana. Ne tibiso to vanda kana Hollande to yebiki awa ezala ka reine. Donc Anderson, ce qui na akata yote, d'autre que na kosambela pona kosenga eloko moko boye. Poso ki na landi o lobi ke toke na batu mingi ba sambi la ka ba zwakate. Doen toke na ko sambi la poto senge logo mongo boe. Voilà. Ba zwakate po na nini da bo na reponde. Te nga siko na li na tuna, mo tuna na nga, yo lobi ba zwakate, siko nga na tuni. Toke na ka, doen ko sambi le zani po zwa e loko, yo nga na tuni mo tuna to sambi la po na ni doen, yo kenda ko sambi la po zwa e loko,
Et donc, on a besoin de quoi? Premièrement, balobi, premièrement, il y a les bossons et sengel ezala koluka bokonzi yanzambe. Mais Bible fait lobi, vous demandez et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal dans le but de satisfaire vos passions. Donc, au moins, mingi, bakende que pour passer nga bazwa et loko moko boye songolo. Mais bazape kozwa yango te parce que bazako senga yango dans le but ya ko satisfaire ba passion na bango. Nzoto, parce que nenge za na Bible lobi yango, les œuvres de la chair sont opposées aux œuvres de l'esprit. Parce que nzambe d'abord aza esprit. Et rozo sambela nzambe, il faut sembler en esprit et en vérité. Mais est-ce que lelo bazako sambela nzambe d'abord solo? Point d'interrogation. Au sommet là, tout ça mais la galie bosso premièrement, et alors tout le canal nous bokonzi ya Nicolo et le reste vous sera donné. Si quoi yo, ce qui bokonzi wa ne zala kite. Donc, bosso mais la kaka po baloba ke bokonzi ya Nicolo. Bon, si quoi ce qui bokonzi wa ne zala kite. Donc, au sommet la kaka po na ki bokonzi ya Nicolo. Donc, bit. Donc, au sommet la moi zana profit. Bon, bokonzi ya likolo ezali nzambe nde mutu asali yango parce que Nkolo Yesu era pesa ke prière ya notre père, alobaki yango bien. Voici comment vous devez prier. Apesi alobite ke to répétaka yango ndenge babisu basala yango mais apesi a peu près lolenge nini esengeli osambe fo bana notre père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Kombo ya nzambe ezaba nous sanctifier na bomo. C'est ça le but même de la prière. Mais erreurs au sanctifier combo ya nzambe te oza ko kenna ba futilité d'abord prier et aller communiquer avec Dieu ndenge na lobby yango soki na pesa exemple boy eza lokola oza na abonnement ya téléphone na lobby donc Anderson totu na na donc nzambe asala biso poto kumisa kaye. Voilà, c'est ça, poto kumisa kaye donc to kumisa soko kumisi nous l'éternel. Ok, donc asali biso kaka poto kumisa kaye. Voilà, voilà. Ok, voilà. Donc za bien poto za koyeba po asali biso to kumisa kaye kaka. Donc voilà. Papa me azali papa na biso asali biso ezalo kola yo boti bana na yo kaka bana ana voilà. Po bakumisa kaye. Mais dalobi e ko louer na ko adorer Dieu, il y a deux choses hein. Il faut tout ça la kokumisa o neto zolo bela wala et dane ya ko louer. Mais d'abord le but ezali ya ko adorer nzambe parce que ye azali nzambe asali batu po bakumisa ka ye ba louer ka ye pe ba adorer ye ba sambela ka ye yango moni na ba commandement ba tu n'auras pas d'autre dieu devant ma face autre que moi. Donc ko kozala na nzambe mususu te a part ye. Donc asali mokili ndengwa na yango lobi tout ce qui respire loue l'éternel. Donc nous on est na pema ekumisa nza ezaye mutasale mokiline ndengwana alingili yango ezala ndengwana. Alors les autres makambo bat bakosala ekomi ba déviation yango moni bat bakomi kokumisa batu bakomi kokumisa ba pasteur na place ya nzambe yango za mabe yango zokoma idolatrie yango zokoma mutu azui place ya nzambe but ya kosambela nzambe ezali bongote. Siko Anderson na monike iyo yebi makamba ngo bien ozokena ngo bozokena ngo bien ondiro za laki prophète mais o changer hein? Pozo ke nango dans un séminariste akala longwa eh Anderson ngai siko na lingina tuna donc okoyebisa nga troki nini oyo basali na nzambe balobaka échange de produits contre produits yo pesi moto ko pa pasteur jeep nzambe akopesa yo ba camion a mito a minene wana babenga ngoni so ba transmark wana po nzambe akopambola donc nzambe akoko sala que yo pesi 5000 ya pesi yo 100000 oyo wana ba vantir pied papa desve so komuni pasteur ya bongo kima na yo ko pesa te wana akomi pasteur bindo aza ko lia yo mbongo ke ba pe mwashi na yaza na pemeni ya pasteur ya bongo te pa wana ba ba pasteur sanulaire ngana benga ka bango. Bible lo di vous avez reçu gratuitement donné gratuitement. Mais ba clause mususu za kati ya Bible eza ko permettre ba tu ba mema ba offrande ba pesa ba dîme, ba pesa ba don, ba pesa onyo soko ko pesa volontairement. Je vous donne un exemple. Yezu ye moko razanga na mokili atie kitunga wana ba tia mbongo. Mama moko ya veva ya pesa ndako expliquer ngolo la 1 centime ya moya lelo. Yezu alobaki na ba disciple nini na lobi
tous les autres ont donné de leur superflu. Donc, bah, oh, monsieur, ma pèse, ma pèse, quand on va en tchali, si, la, on est tika, la, ga, à salagi, ma chana, y'a la leader, moi, n'a, m'a tika, la, guide, héros, à pèse. Mais maman, oh, yo, à pèse, oh, yo, quand on mouki, à salagi, n'a, on peut à vivre. Yende, à pèse, qu'on l'est, quand même, monsieur. Donc, quantité, à n'a, on pèse, là, ça ne compte pas. Sauf comme on y pasteur, à comme il, comme une drogue. Oh, pèse, qu'on pèse, mais là, yo. Oh, boy, azo, coïnciste, car c'est ma bonza. Keba na pasteur wana yangozo mona ba pasteur ki sanoyo Anderson yebatinda ka ete asala kana lolenge na ye ndenge nini ke batinda ka ke nzambe pambola Anderson batinda ka ete asala kana lolenge na ye me ndenge nini biso to komi ko tinda ye lisusu te omoni pasteur azali oto ko loba mosali na nzambe azali mwana musala na yo eh ya bino to pesa ngo example boy yo ozali na kati na ndahu boza na boy na bino boy wana musala na ye ezali a servir yo. Donc azali wana azoko servir bana ya kolondaku donc pasteur nenga zana azane musali na nzambe yende akokende pa ya mukolonda kwa loba ah papa chef ndenga zana bana bazana biloko kolia te esko ko pesa dsv tel lelo na lambele ba Thompson to boy ye azoko jouwe neka ka role wala me kolo ndaku eza yonde mundimi eza li ndaku ya papa na yo donk yondo zali mwana ya nzambe pasteur azali mosali yango ba bengi bango ba serviteur de die nalomina boy na mwana na banzi na Anderson soki olobi mwana ya nzambe boy sikoyo mwana na boy nana kuta na kana tata mingi bon na cadre on azoko expliquer yango te kasi soko lobi ke ye asenga ka biloko sikoyo mwana ya patron na boy nani akoko kutana mutu mingi parce que mwana akolale la papa nene ya makolo akolale le na tolo akozane tangu nyonso boy aza musika bon comment se fait-il que boy aka kosengela pa mwana zala na papa ne tangu nyonso est-ce que mwana kosenga papa na eteka il faut boy aka kosengela non, wana siko ne confusion yango mona pezo kota na ba église parce que entre yo na nzambe intermédiaire akokoza la te. Yo na papa na yo boko solola yo na ye. Mais papa na kati ya ndaku atia boy moko bonito bi serviteur po a guider yo mwana na cadre oye bandeki nini owe ko tambolela na kati na ndaku. Soko za ne loko moko te pasteur c'est vrai akoko bonde la po na yo. C'est tout à fait normal parce que il est expérimenté par rapport ya mwana. Ozomu na po mwana de fois akoko senga biloko moko bwe azana ngo penda besoin te. Alors mosali boy na kati ndako akoko ko guide mwana po na ko chaine na ba bon chemin. Azalo ko la mokengeli. Ozomu na mokengeli yango to benga ba pasteur ba berger ya église bino boza ba brebi. Ye fo a s'occuper na bino ba brebi. Bino lo to koma ko mona koma inverse. O le brebi ba koma ko kipe ba berger alors que berger fo kipe ba brebi. Donc confusion et continue parce que yango moni Bible mon peuple périt par manque de connaissances. Connaissances ali le balanzambe soko yebi le balanzambe eko kango la yo mi po pasteur azana ye mutu lokola mutu nyonso mais azui grâce wana na ndenge nzambe azui apesi charge wana pona ko kipe bana na nzambe ndenge na bi boy oui c'est vrai yo mwana ko la mi na papa boy. Merci Anderson. Merci, Anderson. Tu as maman et Gete. Ngai nazo comprendre te ndeko ekanga micro. Motuna kaka lelo émission na biso motune zali kaka. Yo osambela rapona nini? Ah, bande ko pe bazali kolanda. Maman et Gete, osambela rapona nini? Yebisa biso osambela kapona nini? Merci. Et boto papa na Nardine et boto na ba auditeur ba auditrice et nyonso bo zali connecté na radio lisolo.com. Shalom na ba chrétien ba sai na nzambe nyonso bo zali connecté ko landa biso na poko mwalelo. Motuna o ezali motuna moko ya motuya. Ezali malamu mingi na mwana nzambe nyonso. O aza okende ko sambela ayeba bit ya prière na azo kende ko sala kuna na kati na ecclesia. To sambela kapona ko zo mbongo bana libala te. Mais tozo sambela parce que tozo déjà na promesse tanzambe ke akoye akokamata bayenge bele. Visa ya lola ezali prière. Visa ya lola ezali kotika lisumu. Visa ya lola ezali kolanda nzambe. Po yo kota royaume des cieux, il faut banana no kondima lilo banzambe a parti ya se awa. Yango ezali bit ya chrétien nyonso. Oyo zo kota kati tonga na nzambe,
yeba ko se repentir ko ya kota na royaume des cieux ko sa yango to ko kota te wale ali premier point et le ko la base to pe capitale ya ko ndi melanzambe po to kota royaume hein des cieux mais ouais tali li ba la ba na mongo misala et ça déjà recommandation en zambe na matthieu 7 7 ça lui demander je vous donnerai cherchez vous trouverez et ligi koloba na tango yo se repentir na tango yo bongo motema na yo okomi mwana nzambe automatiquement et loko nyoso yo ko senga okozwa yango even na kat na verset en matthieu 7 7 et ligi koloba koza la chrétien et ça déjà signe à l'ipamboli mais ce qui osa chrétien au bon de la kanzambe oso zoate mais il faut la condimana yo to le kolomo keza na kati to le kolomo koza libanda ok nzamba linga kaba chrétien tiè de te et pa imo sou chrétien kota ba paye okomi paye kota ba chrétien okomi chrétien et ça la kate mais koza la chrétien et lingi koloba kobongo la bomo ina yo automatiquement na nyoso mama na biso igete alléluia mama na biso igete mama na biso igete évangéliste mosa na nzambe papa na biso tsv zela okoba na kanza zela ozokoba mwa motuna alléluia alléluia motuna ezali mama na biso igete alléluia moto na nzambe papa ah moto wana moto nazali komona yango mama na biso igete moto wana nazali komona motuna na ngai mama igete lobi soki omoni moto azali kosambela azali kozwa te cela veut dire azali koprier mabe mama igete yo azali kosambela mingi ozali kosambela mingi ozwi ba vion boni to ba mituya ya très boni oyo zion parce que lobi ke bana na nzambe bakozala mitu bana na nzambe bakokelela te soko zali ko sengo kozwa mama na biso iget beta prière na yo mpamba te lobi okoma na bavion mibale to mitu ya train mibale wana tondi ma prière na yo pamba te ba oyo misu bazali ko senga mabe yo senga na oya malamu ozwa bavion mibale pe na mitu ya train mibale wana nde na komona vraiment ke mama na biso iget yo osambela ka vraiment senga na ndenge ya bien mais soki kaka tozali kaka ndenge biso nyoso tozali ko vivre boye mama na biso iget wapi prière koba kokoba mama na biso get na oyo na tumbo lio meka kopanza yango nyoso tu merci alléluia nzamba pambolo pamba te tuni motuna monendo bi mama na biso get yo zinini oyo nzamba sa elakanga pe azo continuer ko sala ya minene koleka yango moto za ko évangéliser parole na partout dans le monde entier pona kota lisaba na nzambe te e pai na nzambe okozanga elokote pona nini mwana ya mokonza mokile okutaza na nyonso boni boni biso basai na nzambe o tozo kende kopanza sango na ye partout tozo sala propagande ya jésus partout dans le monde tokotikala jamais kozanga eloko tozali kopambola majour et nuit de sv ozoyeba te boni nzambe azotombola biso basai na ye yango moli kobengana mosai na nzambe okoki komita yo moko te esengeli nzambe mpona yo me soko mite yo moko ekoyela kilo fatike ekoyela yo okobanda kobanga banga me kozala o moto nzambe aponi yo po baponaka biso basala nzambe apati auta libuma mbotama na yo ya mama na yo basi bapona yo okosalela nzambe mpe ntango yo okozwa swe ya makambo na nzambe okozala effort moko te parce ozali dirige par le saint esprit yeme ikolo mosala yehoshua amashia azali akozwa swe ya nzoto na yo mpe ye moko akokomunike yo nini ye okoloba na peuple de dieu me baa bakomisi bango moko misai na nzambe yango ozomona baozala une année na vie chrétien batiki baozala deux ans na vie chrétien batiki trois ans après akrit atiki mais il faut yeba ke kobengama mosai na nzambe il n'y a pas que des roses il y a des attaques sataniques et démoniaques mais seigneur na yo misenzele esika yo ozali oyeba ete face à face à démon komba nakoki koyeba mpona balancer sur la terre pourquoi parce que nzambe na biso yapesa biso autorité ya kobengana milimo nyonso oyo eza na likolo na se na se na mai mpe na se na mabele me moto aye na nzela nzambe na ndenge na ye moko to mpona koluka mosolo wana nde esika bazokima esika bademo baza kobeta bango esika bazobosa na gloire na nzambe me soki nzambe aponi yo
soki nzamba a placé yo moto linga linga te okozala wana pamba te nzambe nde moto atie yo nesika wana yango biso ba chrétien otwali kobondela nzambe il faut yeba ete la vie chrétienne il n'y a pas que des roses soko moni mosala nzambe aza kotungisa meloko moko elobi te ke nzambe azwi de fete elobi te kasalaka te il faut qu'il y ait des problèmes pour biso basai na ye to expérimenter puissance na nzambe to moni bato baye na nzia na nzambe bayebika ke soko ekota nzambe okondaka koseka seka kolialia mbongo ebele bamituka te mais pai na nzambe toza mpe na testo nzambe alekisaka biso esengeli oleka na mikakatano esengeli oleka na baprobleme po yo expérimenter puissance na nzambe alleluya mais eza na bandeko ebele oyo bamitie bango moko basai na nzambe yango somo eleba nzambe yeli yo kilo liboso na miko sokokoloba te paske omisali yo moko mais moto nzambe aponi ye asa pona ye atie ye azwi consécration ya saint-esprit eza mafuta ali te eza kofukamela moto te mais nzambe aponi yo alobi na atindi yo boba yikete evangeliste po okende koevangelize partout dans le monde atie ye akotombola yo akopesa so moyen ya transport akopesa so document po yo tambola partout yango titre nyonso tozala yango na mosala nzambe tomitiaka te mais nzambe atie yo soki nzambe atie moto paster role ezaka ya bapaster soki atie yo apotre role ezaka ki apotre atie yo profetese oza na droit de vision et de prophétie atie yo evangeliste toza na tete ya okende koevangelize parole de dieu partout dans le monde entier lolenge moi ikatali koloba ete nazali evangeliste partout dans le monde entier toko blesse jamais tête na se toko celebre comme à yesu lelo lobi pe libéa libéra que dieu vous bénisse papa Nardine naza toujours na nzela ya singa tozobondela nzambe mpo ete susi na biso nali tokɔta na bokonzi na likolo mais tozobondela nzambe te alleluya alleluya oh jésus alleluya alleluya merci mama na biso igete tozalika na nzambe alleluya alleluya Jésus, alléluia. Hey. Papa, tangu tozali koleka, alléluia. Oh moto, aïe. Moto na nzambe, tangu tozali koleka, pona koloba kombo ya Yesu. Esika demo azali, esika ya batamaki, abali leja kolenga. Pamba te ba na nzambe ya ye, mosali na nzambe sana o esika, mama na bino votre humble servante, évangéliste mama Igete, la servante de Dieu, que Dieu vous bénisse. Gloire à Jésus-Christ, tout en zela singa. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Ndeko na biso likenge donki to pesio maloba to sambela kapona nini? Yo, osambela kapona nini? Ngai bande ko baza ko landa biso, mutu na mutakotala, ah, to sambela kapo ba pesa biso bana, to sambela kapo to kende kaka na lola, bon soki lola ezala kite ko sambela ezana ona tina te. Bon, to sambela kapona nini? Bon, likenge to pesio maloba. Merci mingi ndeko desde pe na kopesa liboso bandeko banso balandi radio lisolo mbote mingi omboka bino pepai bovandeli pe na emisio kitoko koloba ete tosambelaka mpona nini ya solo mpenza kosambela ya mutu soki toloba tosambelaka mpona nini soki mutu aza komituna eloko wana ezala makambo ebele na bozongisa mpe mutuna tokendeka klasi mpona nini na boyo bakende klasi na boyo bakende klasi te eloko nini ekabolaka biso na banzi soki mutu akendeke classe ponte ayeba mpe akoma na mayele ya bososoli na etamboleli na ye ekosambela na mutu ezali mpo na nini mpe mpo na nini biso toyaki na mokili oyo tokomituna moto mosala bakazaki ayaki kaka potamona mokili ou bien atambola mpe azonga ngai namonaka ete koya na biso na mokili oyo ezali lokola ke toyaki lokola classe po soki nzambe akabolaki kaka ntango tozali kunana na esika tozalaka ke oyo yo mbuma ya mabe nabwaka yo bomosu bakomi yimayima me soki amoni ke no malamu nabimisa bino mutu na mutu atala epai ndene aza kotambola oyo akotambola malamu ngai nakozwa ye oyo akotambola mabe ngai nakobwaka ye be mbuma ya kopola alors yango mpe nde atika biso mpe alakisa biso be nzela alobi ete tala oyo akotambola malamu tala ya mibeko na ngai yangoyo
Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été alors, ceux qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ou bien, ils ont été en train de se faire. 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 Mutuna mutakoya akosomba biloko ebele me mukola botamaka abotamaka même natale teni asinga tena na nzoto na ye obele mutakala to mulumbu abotamaka ne loko mokote me tango to kozomba okomona bilamba ebele bakomba bakomba bilamba ekoleka na koleka na ba mituka na ba nini obo tite mokoba na na ezibelo ya kokote na yo babiloko muso somba ka yake yake ba zai ba mitu ka so ba vio moye ko te salite ta ba bele yo mo ko ke piololo ngelo ba te so ki yo mi bongisa maki awa te na ko sambe na ko sambe zale ni oza ko bongisa la pe ko tonga la ndako na yo e pa yo ko ke na oyebite o ya mokili ezali mabele ko tika la ka mabele ya mabele awa me oyo oyo ozali kolela ko bonde la nzambe ezali kitoko po oyebite oza kotonga toba immeuble mosusu toyebite so ezali dans l'esprit yango kosambela ezali malamu andeko na ngai ngai mpo na ngai na oyebisa bino ke kosambela ezali malamu po oza kobongisa esika na yo oyebi place ozobongisa te oyebi place ozokende te po epa yo outaki po oyebaki te yango wana ozali kobongisa esika na yo ya kokenda yango kobondela il faut que bonde la ka il faut que mille la ka pour te éviter pour te bongisa pour se remettre au plus bongisité mais yo oui parce que ok oui éviter la ngai pour la ngai la ngai la mona la kosa mes animaux lam tango ngai zaka ce que la mugi la tongo c'est la bonde l'ité na mona que on dirait que l'eau dans un zoo te a kilo la coquille le combo côté pour bonde la ils avaient fait le coin de tous à pour suco la pour tous suco la kamoni mon abisso au moins nous autres abisso comment tu sais exemple salata l'économie balé mis à te mine au sucre la raté. Au moins, la yon pour moi, ah, vous êtes en gros balan, mon père. Solo, solo. Vous êtes au coquin en bang, ok, au coquin, yon moko, ok, ne mouta mouta, ok, t'en doté. Ok, en bang, vous avez un douche, au musique, au pora, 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 pora. Au moins, oh, oui, vous êtes comme une nana, souple. Merci. Merci, papa Nabiso. Merci. Ah, Nabanzi, awa toyaka kokola. Tozo zwa kaka. Bande komisusu barolo. Ah, na keye pa ndeko nanga dompe invite en kanga malgré tout ke nasuka. Dompe invite en kanga. Tosambe la rapona nini. Sunga biso. Merci. Matondo. Losako ndeko nangai DSV na kanisi ezali motuna moko tuni ezali makasi mingi. Kasi mpona kososola motuna oyo tuni esengeli kososola makamoni tozali koloba nani. Pamba deso tozali kososola do kota na biso te. Tala esika tokosala walobaka na français divagation. Toko waya waya na maloba ya koluka. Ko sambe leza iloko nini. Po ko sambe leza iloba oyo mundela yeko tangi sa bisote. Ko sambe leza iloba oyo judeo kretien islam ou bien bouddhisme yeko tangi sa bisote. Eza iloba oyo bakutaki eza laka deja na mabele na biso. Mais siko tango bakutaki. Batu wana tango bandeko loba ko sambe. Bandeko kanisa nini na mutu na bango. Se sa l'element essentiel. Autrement toko sa la parallélisme linguistique. Ozali koloba A, ozali kokanisa B. Ko sambela na bokoko na biso dingi koloba nini. Ezali na mo sa na mbila. Sa eni koloba lo kosala travailler avec kisalu. Mbila ezali mbi nguya ya tata nzambe na kati na mokili ya mbaka. Par exemple, nzete ya mbila, c'est-à-dire l'arbre de la vie. Kosambira c'est travailler avec la vie de Dieu. Donc kosambira na bokoko na biso c'est le travail. Travail à kozala mutu malamu, kozala mutu malamu ce n'est pas facile mes frères. Travail à bolingo kozana bolingo na batro tala tango bakoba ndeko lo basambira kusambira ezala kati le mot ki salou. Kosambira n'est pas égal à la prière. La prière ce sont les
marmonnement, les supplications. Bon, il m'a dit que tiens, on a cadré mon bonde là. Mais qu'on semble, ça ne signifie pas aller marmoter. Qu'on est devant, soi-disant, être mon boyer. On a dit qu'on s'est engagé, pesant en bongo, pesant en moi, c'est l'ongi kitoko, pesant en moussala, pesant en boyer. Bon, ça, on s'en est business. Donc, il y a un peu vraiment, il y a bien, pour n'a pas de mal, il faut pesant en boy. Ce qui est pesant en moi, c'est l'ongi kitoko, mal. Ce qui est pesant en dago, n'a pas de mal. Ça, ezali na kati na boko kolem sote. Ba, tango batu azali kolo ba ide, na ba lo apete le priere. Meso lo bakomi kolo bako sambi la, ifo ba ye bako sambi la, elindi kolo ba nini. Bako kona biso, ba zali na notion, na logique moko te ete, muto ye na mokili, ale, yo wana ozali ko sa, ko sala maga mamadamu, pas ko sa ko banga ke na simakuna, moto moko ezalaka, bako cheo na kati na moto, esika mo fimbo ezali, ezali ko zela yo, ba beta yo, c'est-à-dire que, ezo la notion moko ya nzambe moko boye azali wana avec une chicote azakozela mwana asala mabe po beta yi na isika na muto azali ko sosola te tina ya mokili parce que na kinde komo akote likenge ah matonomi atuna ki ba question de fond to ya ko sali na mokili ba nzo abi to ye ko sana mokili pona ko prepare isika to kende kuna oh donc to ye ke ka poto prepare isika to kende nde komo kalo baki to ye lokola école kokola mitan to na classe to lokwa kani ezali boye di boye di wanto luka na classe et profita kanani monsieur papa tinda gibso to biso moko tale sika na ba mboka oyo boye bi koma ko profiter monsieur tata tinda kibiso bato baza ko tangela dans un but déterminé naza ko tanga pona koma na mbongo naza ko tanga mbongo ale ko pesa kama se lengi kitoko pesa lengi kitoko toko bota bana après na ko zo bandaku en ce moment là classe to tangi e salisi mboka te. Parce que mutu fois tanga po koma na boyebi boyebi wana e permettre ya tamwa lokola moto na kati na mokili oyo ko différencier na nyama donc DSV pona ngai na kanisi jusque là na bande ko ba ki na sentiment profondeur ya moko sambi la te parce que ko sambi la n'est pas égal à la prière prière ezali marmotage ezali mutu yo wana ozali ko supplier ensemble des supplications ki ozali ko sala na un certain Dieu parce que on a kobanga o lingi a protéger les lingi boy na boy mais na bokoko na biso so que mtozali ko sambe c'est à dire kazali ko travailler na nguya o ezana kati na moki tango o lamuki déjà et que ozana nguya la tanzamba pesio il faut saler la nguya wana po yo koma lipambo li abaninga tala ko sambe la yango wana so jinga ko saler tu n'as pas le temps ko kende ko fanda ke sikamo de faire des récitations. Nzambe na lingi yo, nzambe oza munene, est-ce que nzambe biso kazaka mukie? Est-ce que oza ko informer nzambe kazaka munene? O nzambe tiye puissant, est-ce que yo nde oza mutu oza ko kende ko informer nzambe kazaka puissant? Le fait qu'a créé yo, c'est déjà qu'il est puissant, tu n'as pas à le rappeler. O nzambe lo baki sika boye, lokola yo lo baki, ngai vraiment na osala ka bo poyo lo baki, donc biso toko imbato to rappela ka nzambe po nzambe souffre ka na amnésie. Ça c'est de l'orgueil incroyable. Oyo batu bakomi na ba yango. Na kanisi photo zongi sa makambo na ndenge esengeli zungu na mufiniko nango soto zali kolobela ko sambila totale yango na context ya ko sambila soto zali koloba prier totale yango na context ya prière mais ko sangisa nyoso mi bale eko tikozala eko kana na ba similarité mais ça ne dit pas la même chose o yango na moto kwena ba incompréhension e belé ba to kuma koloba nzambe egal Dieu parce que bazako comprendre te nzambe ni koloba nini. Alors tant au monde là ici que non zain d'égal dit mbaramoko basangisi ko sambe légal prière mbaramoko basangisi et ezali ko sala pito pale matondo azongi simalo merci ndeko nangai dompe ina intervention nayo pe merci na bandeko oyo bozali kolanda biso na atango oyo na banzi émission na biso ndenge to lobaki kaka ekomi na suka pamba te mokolo mwa jeudi tozala kana ngonga mingi te nde tokutanaka vendredi na atango ya malamu me na komankete na pesa bandeko ata ne fiske une minute pe baye ba kosala conclusion ya masolo emission o eza mulai bandeko bele ba kotite po ba argime zalite me na yebike na emission o soki muta koti cela veut dire azana eloko moko o ya ko pesa bato yo o zali kolanda biso o sambela wapona ni bandeko msusu balobi lokola na yaki na mokili oyo epai na yaki na ebi pete epai pe na za kokende na ebi te
yango nazali ko préparer esika o nazali ko kende bande ko mususu balobi lokola kaka nchiki ndenge zali oyaki nchiki ezaka kapona koma mokonzite donc makanisi ya batu kidi kidi na banzi temo oyo tosambela kapona nini bande ko nangai eza mukusete eza mulai soki to comprendre rango te donc na prière oyo sala katika to sambela ka pona kota lola siko soki lola sala kite yo donc linga ko sambela te na sambela ka po nzambe abatela bana ngai mezana batu misusu ba sambela ka te bana bango banda ba bota mati ba kola bazona pe ba problème te donc ko sambela ndeka ka nde nzambe ko batela bana yo non toke na ko sambela pona nini toke na kusambela po nzambe garder ba commerce na biso donc na banzi bandeko obo seliko landa biso na banzi bo comprendre malam na kokende epende ko nangali kenge une minute na yo pambate mokolo malelo nde mfumuntoto ale kanaka masolo na hey nde ko likenge une minute na yo. Merci mingi ndeko desu na ko zonis na nga susu mwa minuti moko po na ko yano la pe ko limbo la susu mwa la suka na ko kuzo na ko bakara ki moko na moko ninge to vandia wa ko sambe la ezali important alo na la ninge ndeko dope nvita ninga lobi na lolenge na ye po mutramdaza na lolenge ya ko lobe la po na nga na ko lobaboy elimo ya mutu eza na posa pe na bile. Nzoto ya mutu, eza na posa ya bile. Yango, nzoto na biso tango liyaka, eza na kene sengo. Molimo na biso, bato mingi basalaka, milimo na bango liyaka te, po basambe na kate. Ko sambe liza ko liya. Bile. Ngayi na koko kota loko ya likanisi na ndeko dompe ite, menga na kolo babu. Soki molimo na yope, eza ko zwa, eloko ya malonga, robo lepe go mole oza malamu. Merci ndeko nangai likenge na landio na bokebi émission auto continue ango olobi eloko mo très important nzoto za kolia molimo pe esengeli elia en tout cas papa lobi to kutana nzoto lia molimo pe donc le nan le pour de ngue olobi ki to za la pour dal ndeko po papa fu mutuna okota sebe to za ka na na pe men merci mi promesse a te boza na bino toujours na kei e pa ndeko kroko a luoz moi une minute na yo merci e boto papa DSV na bande ko nyoso ba na conference en tout cas si je oyo fu ko continue ko po ya ko loba ezali mingi mais loko na nga ki na loba papa dompe ezali loko la mutu azana velo ba koka akoti na autoroute donc azapena na bobungi makasi donc eza difficile pona ko ramener sur le droit chemin bon ko sambela normalement il faut toye bayango ezali te poto zwa biloko ya mokili libala mukanda mbongo to bozwi songolo mais ezali po ozala en communion na nzambe ndenge papa likenga utukoloba ke mutu azali composé na âme esprit et corps ndenge nzoto eliaka esengeli pe molimo elia alors bilei ya molimo yango wana ezali merci bilei ya molimo na banzi bandeko balandi mingi bakomi kukuma na ndako po lelo batu tokoti mwa classe ya biso tunangai ezape ngai pe na ebite bandeko boza kolanda po nayaka na ba question na ngai mwa bimisio na nga po nga moko pe na kola donc nzoto eliaka molimo pe esengeli tolesa yango donc soko zolesa kaka nzoto molimo ozolesa yango teke ya kilo okomona molimo eye matama minene ezoko ezwi pe obesité ha donc ndenge wana alors tokokontinue kaka nyonso ezaka mpona kokola bandeko ndeko na nga dompe une minute po tolekana epaya ne pasteur nde yako loba une minute pe a abondeli merci dompe ozana une minute matondo lo sako vraiment nga nazali ko regrette mingi comment est ce que biso bacongolais tozana arrogance l'arrogance tue mes frères l'arrogance tue la connaissance libère soki mutu azali koyoka yokana sa nazali koloba yokananu ke okamata arrogance na yo tia liboso
parce que l'arrogance, ceux qui semblent l'année, ils allaient coloba, ils allaient vivre misérablement. Matama, je comprends pourquoi les pasteurs sont obèses, l'obésité, on a besoin qu'ils m'adhèrent les femmes des autres. Donc, il faut vraiment tout ça l'attention dans ce que l'on raconte. C'est bien beau de dire un discours, mais ça, na yango, parce que c'est ce que les gens racontent. Mais quand on a mozindo na yango, mais comme on a lobby, mutu akoti na mozindo na yango, à comprendre que les gens ont un turbo 4x4, mais bien sûr, vous allez koya kutu. Tamula Malembe, Azambango collègue. Merci. Merci Dompey. Émission Oyo en tout cas thème Oyo to silici ngote ezali mingi bande ko bozali kolanda boko kuzwa ba révélation na thème Oyo to sambela kapona nini lobe ezali vendredi to kubakisa thème mususu lisusu na kati ya to sambela kapona nini eko sala pe na kati kuna potolingi mayele ya batu lobby to memango pe moi liboso pasteur na pesio 2 minutes meka kotika biso ndenge bolobike toliaka mais nzoto pe esenga pe moi hein eya moi merci na pesio 2 minutes za la mukuse po kalate toza ko yambande ko na biso na nzela ya singa merci ndeko fami to pesio maloba merci papa desve. En tout cas, la sepelmingi parce que mission yo ok pour prendre les lots, ils allaient à Moutouya. Ils allaient mission moko mounene et mission moko ya bénédiction parce que nalandi ndenge bande konyo sobalobi. En tout cas, je remercie beaucoup le Seigneur pour avoir nous donné cette occasion. Nazana isengo mingi parce que namonike bande konabiso ba sosoli. Quand tu n'as pas sopé, bah oui, bah sosoli bazali. C'est pourquoi nazali na isengo. Donc, quelque chose qu'on a retenu, nazali kaka. Oyo ndeko moko alobiawa. Prière oyo Jésus Christ a pesa kabiso. Nde yango nazali na totalité ya makambo. Na ibandeli to bandi to lobi ke cherchez premièrement le royaume des cieux et tout le reste sera donné après. Muto ya ye ya misa tunde ayeko. Il nous a montré même comment est-ce qu'il faut prier. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. C'est-à-dire que le règne de Dieu qui doit venir là, c'est la vie éternelle. Et ensuite, donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Ba pondu ba makaya bute ba kwanga te banini te ezalinde liloba ya peto ya bomoyo. C'est ça le pain quotidien, le pain de chaque jour que tout celui qui a besoin de son père, il doit commencer à lui demander ce pain là. Mikolonyoso nde yango to. Merci. Nde yango to pwenda la mikolonyoso pote toza la na pain wana nde yango ezo kardé moli mona biso en bonne santé poto kunda. En tout cas, merci Mingi pour l'émission Oyo. Pour bon que cette émission Oyo, Zala Kotiel a biso émission à Boye, Te Yango, Oye et Bongi la biso, pour te tomber dans le moyen, Yako, ramener bénédiction, Namboka Oyo Abiso, et Zali beaucoup menacé, na fausse enseignement, na fausse intelligence, na fausse connaissance. En tout cas, merci Mingi, papa Desu. Merci, Nabande Konyoso, Oyo Bozami Nangonga, Oyo Kalate, Tozako Yamande Konabiso, Ako Kote la biso. Profa Souple B. Rose Télévision du Solo, la victoire. Éveillé. Ah ouais. Yahweh na bibele, Yahweh sanjo la main. Yahweh sanjo la main. Yo bongi na kembo. Yahweh na bibele, Yahweh sanjo la main. Yahweh na bobo, sanjo la main. Don't Yesu, Don't Yesu, Don't
yo mon Dieu. DSV, il dit système dit, toujours Nicolas dit, Yogi est bon, hein? Ah! Passer avec les Odiopé, passer Philippe Moukenke, DSV, il est vivant, alléluia, il est vivant, le roi des rois, il est vivant, oh, comment on dit, il est vivant, ah! Il est vivant, alléluia, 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 vivant, alléluia, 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 Maranatha, Maranatha. Alléluia, alléluia, bandeko. Oyo bozali kolanda biso sur la